Pasolawa officiel. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube. Pasolawa officiel. Pasolawa officiel. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube. Pasolawa officiel. Yo, na ko mun no so apera kulut na bio vivre na yo na beto na. Ta mani yo za kam do comprendre na. Yo tendo za kabambata. Yo tendo za kabambata. Yo bambata papa na mbeto bambata. La salo bambata. Libanda bambata za kanini yango. A préparer na dekala kanda pona. Ya salo. Dekala na waka mutu te makati. Ah. Ouais. Oh, ba mitera, oh, banane, rien. Yo moko. So préparer le batamuke na yoka. Kasi na ba na ide, am sa ba ko jeli. Ke baba ayo mo ngala lo va, ti ang na sa. Do bana kasi. Ah, dina lembi na ngai pi. Na pekisa ko pe ko mela na ki sunu sunu. So again. Ah, yo na meka muke na we bibe pour préparer libala ngana concentration fartir ana da sona continue chambre faut na tanga fartir wan parce que c'est ngana bela moi gagner concentration non ndimo ka po so mo ko na bala yo tana o yasiko o ba tourner bo beta zelana parce que nembo sa telemaka mo bala vandi toke ya bo le bon mariage alléluia que molikolo. Alléluia kembo na Yesu. Wana baluki na peso. Baluki na no. Ezala kitango ya Jacob, sikolo tango ya Moïse, e bongo Eva mama wa premier tour, tango ya deuxième tour, e bongo Eva mama. Tena nuté troisième tour. Ya siko e bongo Eva mama. O tourner comme kende. Et bon, est-ce qu'on a bien dit, on a bien maman, peace. apesi tina lelo na minyoko na kozanga apesi tina lelo. Voici la raison bazotuna nani asalinga boyepo. C'est Jésus qui a changé ma vie. C'est Jésus qui a bouleversé ma vie.
solo yo nenzamba yo Paul Mutombo on y va yo nenzamba basantu Yesu voisin, chez nous ça se passe comme ça. Devant la présence de Dieu, nous dansons comme ça. On y va. Yes. Ata yo fingi ngai ata yo joli ngai elongo na nzambe ya lola lelo atomboli ngai naza reconnaissant. Merci Jésus. Salaboui Binaboui allez, Salaboui Binaboui on y va. Elongo na nzambe ya lola demonte nga nazonga nsima te nga toujours likolo. Yes. Elongo na nzambe ya lola biso toza reconnaissant basantu baza reconnaissant elongo na Yesu Neko soko lingi omata na vi na yo anda biso nde tozobina c'est simple. Ah bon? C'est vrai. Monguna na ngai merci mpona bafinga na yo yango esalaabango eza kishishi na bino eza matongi na bino eza elongo na Yesu lelo abalisinga lelo abotisi ngai toza reconnaissant. Et pourquoi? Toza reconnaissant. Yes. Chez nous ça se passe toujours comme ça. Pasolawa officiel. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube. Pasolawa officiel. Pasolawa officiel. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube. Pasolawa officiel.